bozali ezali biso bayiwapi bazali basali na Nzambe basali ya émission ya évangile non voilé Nzambe asali ete lelo tokutana elongo na bino ensemble toyeba na kopartager mai matali bokonzi ya likolo to bomoi ya seko na yango balingami kati na nkolo na biso Kristo tozali kosungama mokolo mwalelo sima kamera na ndeko Josaphat pe na ingénieur na biso Gelor bango bato bazali kosala mosala kitoko ko ete toyeba na kobima na se ya bitando ike bisika nyonso bozali ko se retrouver na moment où tozali kosala émission oyo na tina ete toyeba na kopesa lumière na makambo ebele na oyo etali makambo kosambela puisque tozali na moment difficile oyo bato bazali kosambela kasi bazali kososola mai bazali kosala te na yango tozali pe ko yebisa bino ke tozali basali na Nzambe liboso na bino ezali wa bino serviteur de Dieu évangéliste Claude Kalombo nazali bongo mokambi ya lisanga ya eklezia ya Yesu Kristo na assemblée o ezali na Kasavubu na commune na biso ya Kasavubu tozali na avenue na biso ya Bosu Jano numéro 31 wana na tambolinga mokote tozali mibale na ancien pasteur na biso frère Oscar Kabeya ye azali wana pona kosunga biso pe na mai etali émission ya mokolo mwalelo balingami bino nyonso bozali kolanda pe biso bozali na bosenga ya koparticiper elongo na biso na kati ya émission numéro na biso ezali affiché na se okoki ko kota à travers ce numéro okota en contact elongo na biso abanzi ete awa na ngomba Kinshasa tozali pe na ba assemblée mususu ezali pe na kuna na Matadi Kibal na quartier na biso cité Mama Mobutu na avenue na biso Inka 2 tozali na assemblée na biso o ezali kuna ya bana na Nzambe ya solo solo o bazali ko sambela pone tina ya bomo ya seko kuna ezali assemblée kambami na pasteur Emmanuel Motombo na ndeko na biso ancien Papi Mwamba ya solo lelo tokoyeba na kokota na mama likambo na biso o tokoyeba na kopartager na yango avant to sala makambo nyonso biso to sambelaka ambate makomi elobi ete c'est poussé par le Saint-Esprit que les hommes ont parlé de la part likambo ya loba na Nzambe tozali kozwa inspiration kuuta na molimo mosantu na yango tozali kolanda libondeli epa ya ndeko na biso serviteur de Dieu ancien pasteur Oscar Kabeya. Oui, tozali ko sambela kolo na biso Yesu Kristo tozali kozongisa lokumpe masanjoli epai na yo po ete ozali maître ya temps pe ya circonstance ondimi ete mokolo mwalelo tozala liboso ya bana na yo na tindi tubana kopartager oyo ezali liloba ya sango malamu ya bokonzi na likolo yango nazali kokaba nyonso kati na loboko na yo pe oyeba na kosunga bayi nyonso bazali kolanda biso na ngonga oyo kati na kopesa bango boyoki malamu pe makoki ya koyoka kobatela na lolenge ete bayeba pe na komona pole oyo wapi euti kobelema na nzela sango malamu na bokonzi na likolo mpona kondimela na tina ete bazwa lobiko oyo wapi ezali kotalisama na nzela sango malamu ya bokonzi na likolo tobondeli bongo na kombo na Yesu amen. Amen. Vraiment tozali na esengo merci pour na kobondela bien-aimé dans Seigneur ndinga toyebisa kibino ke lelo tokolobela na mama likamba kitoko makasi o ezali affiché na se habitando eke na bino ezali na motuya makasi tokoyeba na kolobela sur les deux messagers et leur message abanzi ke wana ezali ya motuya makasi po ete toyeba na kolobela yango mokolo mwalelo na mikolo tozali komona basakoli ebele bazali kobima lokola mayebo donc bazali kobima donc na ba message moko ezangatina c'est pourquoi tokisami ete à travers la lumière de la parole de Dieu yango ne ko pesa biso précision donc pesa biso lumière na makambo nyonso oyo etali ba messager oyo tozali komona pe na ba message oyo tozali kozwa. C'est pourquoi tosengi na frère na biso ndeko Oscar Kabeya serviteur de Dieu akoyeba d'abord na kotanga la biso na Biblia wana tozali na mukanda ya Jean
chapitre 1, verset 17. Oui, nous lisons Évangile selon Jean, chapitre 1er, 17e verset. Nous lisons au nom de Jésus-Christ. Amen. Car la loi a été donnée par Moïse, la grâce et la vérité sont venues par Jésus-Christ. Point versé. Merci beaucoup Ndeko Oscar pour la botangi malamu ya Biblia. Donc o ezali makomi et pesami na bandeko oyo wape banda kolanda kona biso Kristo bazali bantoma azali ko pese biso lumière na o etali ba messager na o etali message azali koloba ete mibeko eyaki na nzela ya Moïse kasi ngolu pe bosolo eyaki na nzela ya nkolo na biso Yesu Kristo. Bisika wana bien aimé dans le Seigneur, nous devons comprendre que dans la Bible, nous avons des grands prophètes. Basakoli mibale minene, oyo bazali basakoli ba messager, oyo batindami na message pour na tina ya kopesa na sia mokili. Que ezalinde mibeko. Nous allons komona messager ya mibale. Ezali nkolo na biso Yesu Kristo, message na ye babengi yango grâce et vérité. Na banzi ete ezali ya motu ya makasi pour mettre hors d'état de nuire. Oyo ba messager à lokuta na ba message à lokuta o tozali komona mokolo mwalelo. Okomona to sambelaka tozali ba croyant ya message du temps de la fin. Alors du temps de la fin, comment ça s'appelle ce message? Okomona bazo benga encore message du temps de la fin. Ce sont des gens qui fabriquent des choses pour entraîner bateau derrière le mensonge. Alors nous sommes là pour la vérité. Selon la Bible, dans la Bible nous avons des grands prophètes messagers. Il s'agit à Moïse, il s'agit en Colonabiso, Yesu Christo. Donc message tozali na yango ezali message ya la loi uto ya mibeko pe tozali na message o babengi ngolu pe bosolo oyo nkolo Yesu Christo ayaki na yango. Balinga mikati na nkolo Yesu Christo temo oyo toko développer yango na deux volets. Volet ya liboso ezali d'abord toko kende d'abord komona Moïse auta wapi. Moïse akoma musali na Nzambe ndenge nini pe lolenge nini akendaki na kozwa message na ye. Ya mibale nde toko kende komona ça c'est ipi messager ya mibale nkolo Yesu Kristo et quel a été son message. Na banzi ete tozali ko banda na Moïse wana na banzi ete bozali bino banso na Babili na bino bokoyeba na kofongola elongo na biso tozali koloba ba verset mosusu tokoyeba na kopesa yango bongo. Na banzi soki otangi na mokanda ya Genèse à partir ya chapitre ya mokanda ya Exode pardon chapitre 2 à partir du premier verset kuna bazali kolobela lolenge nini Moïse atalisamaki na libota ya Israël bazali kobenga ngo ba hébreu utamela punition Nzambe akendaki na kopesa koko na bango Abraham à partir ya désobéissance nde bakendaki ba momboto na ye kenda kotalisama na mboka ya Égypte kuna ezalaki na boumbu bazaki torturé mikolo nyonso par les rois qui dirigeaient ce pays. Il s'agit à Pharaon bazaki ko monisa bango pasi lokola ba hébreu bazaki libota na Nzambe Nzambe akendaki na koluka de quelle manière esengeli a sauver libota na ye na maboko ya muntu oyo azaliki komonisa bango pasi balingami bandeko balandi Bible ezali koloba ete na ndeko ya ndako ya Levi ezaki na mutu moko oyo akendaki pe kozwa mwasi bobele na ndako ya Levi, c'est-à-dire Levi azaki moko ya bana 12 ya Jacob azali mwana Isaac mwana ya Abraham na banzi ete tango bakomaki kuna na kati ya boumbu bango nyonso bakufaki me génération mosusu eyaki kobotama. Bible ezali kotalisa biso ke mutu wana akendaki na kozwa mwasi toujours na ndako ya Levi nde aye kobota oyo tobengi prophète messager Moïse. Balinga mi tango Moïse abotamaki il y avait des conditions oyo mokonzi atango na bango apesaki alobaki ete esengeli ko exterminer koboma bana nyonso oyo bazaki kobotama na libota ya ba hébreu pona nini parce que babandaki ko se multiplier kokoma ebele parce que bazaki na kobanga ete ezali libota moko un jour bakoya kozwa bonsomi kobima na boumbu. Bien aimé dans le Seigneur, na tango Moïse abotami
Bible ezolo bakendaki na kobomba ye na kati ya ebale. Bisika wapi ba crocodile bazalaki, bisika banyama mabe bazalaki. Donc bakokaki kosala ye mabe. Mais lokola azaki motina mi na Nzambe, Nzambe akendaki na kobatela ye. Akendaki na kokola na ndako ya Pharaon, oyo mokonzi, oyo azaki konyokola libota ya Israël. Tango Moïse akoli, Bible ezolo baki abanda ko kende ko visiter bandeko na ye, bisika bazaki kosala musala ya pasi, musala oyo bazaki konyokola bango. Bible ezolo baki akutaki mutu moko azali ko bundisa ndeko na ye, akendaki na koboma ye. Wana Bible ezolo baki les jours suivants, aya akuti siko ba hébreu bango na bango bazali kosuwana. Nde ayaki ko kabola bango, bisika wana bandeko bakendaki na ko décrier comportement na ye parce que azaki ko juger bango. Koyebiseke nani aponio ozala mosambisi na biso, ozala mokonzi na biso. Nde bakendaki na ko crier liboso ya Pharaon, wete Pharaon ayebake Joseph to Moïse pardon azali koluka koboma bana ya Egypte. Nde Moïse akendaki na kokima na mabele ya Madian. Tango akimaki na mabele ya Madian, ako azwaki mwasi kuna na ndako ya nganga Nzambe aba Madianite. Ye kuna akomaki koboko la bibwele wana. Bible ezolo bake tango akendaki na ngomba ya Horeb, akutanaki na nzete muke ezali kopela moto. Na kati ya kopela moto, Bible ezali koloba ete ayokaki appel na Nzambe. Nde bisika wana tukoyeba na kozwa Biblia na biso pona kotanga lisusu koluka koyeba quel a été le message adressé à Moïse et pas na Nzambe pe atindaki Moïse bisika nini. Bazali kotanga na biso na Exode 3 versets 7 à 8. Oui, nous lisons Exode chapitre 3 verset 7 jusqu'au 8e verset, toujours au nom de Jésus-Christ. Amen. L'Éternel dit: je vis la souffrance de mon peuple qui est en Égypte, et j'ai entendu les cris qui lui font pousser ses oppresseurs, car je connais ses douleurs. Je suis descendu pour les délivrer de la main des Égyptiens, et pour le faire monter de ce pays dans un bon et vaste pays, dans un pays où coule le lait et le miel, dans les lieux qu'habitent les Cananéens, les Hétiens, les Amoréens, le Phérézien, les Éviens et les Jébusiens. Point versé. Merci beaucoup, ndeko serviteur de Dieu Oscar Kabeya kona botangi malamu ya Biblia. Balingami kati na kona Jésus Kristo, awa tozali komona appel ya Moïse. Oyo azali kosolola na Nzambe mbana ya liboso. Nzambe azali kozongise na mboka ya Egypte. Pona nini akende na mboka ya Egypte, kwete akende kosikola libota na Nzambe na tango wana ezali bana Israël bazaki na bowumbu. Nzambe alobi ke kende ngai Nzambe na kozala elongo na yo, oyebisa Pharaon atika libota na ngai. Ngai Nzambe na koyeba na komema bango na mboka ya Kana, bisika wapi miliki pe mafuta ya zoi ezali koleka. Na banzi ete tango Moïse akomaki bipai wana, akenda kipe na kosikola bango exactement, babimaki na nzela ya Moïse, bakomaki na mer Rouge, boyebi histoire malamu batalisa bakotaki na désert ya Sinaï. Bien-aimé dans le Seigneur, wana tozali komona ete Moïse c'est un messager, atindami pai wapi, atindami na libota ya Israël. Pona ni tina ya kosikola, to kosikola bandeko na ye ba Israélite, o bazaki na kati ya boumbu na Israël. Puisque lelo bato batangaka Biblia bayebaka ke ba messager azali na bisika Nzambe atindaka ye, pe azali na mission o wapi Nzambe apesaka ye. Balingami na kati ya Israël, Moïse nde azaki prophète envoyé kati na libota ya Israël. C'est pourquoi tango bazali kolobeye na Deutéronome chapitre 34, Bible ezali koloba ete soki bozali kotanga na verset 10e que Moïse azaki prophète puissant en parole et en œuvre. Azaki kosala ba miracle makasi na libota na Israël, ezali na musakoli mokote oyo okoki kokanisa na Moïse. C'est-à-dire, ezali yambo botali sami yankolo na biso Yesu Kristo. Balobi que par le miracle, par le prodige, o Nzambe azaki kosala à travers sa main na loboko na ye ya nkuya. Bible ezoloba ke Moïse pe akufaki mokote ya kokanisa na ye azalite. Azaki ye moko. Pourquoi? Parce que tozali komona Jean azali ko citer bobele ko pengle toujours Moïse
Yemoko, comme si na libota Israël, tozaka na prophète moko, oyo Moïse, kasiba sakoli bazaki ebele, o babimaki na mboka ya Égypte, na mboka ya Israël. Pourquoi autant toujours Moïse Yemoko? Parce que yé nazaki prophète, ya ebandelipe ya suka na tango na ye, azaki prophète messager. Alors message na ye, batangeli biso, balobi ke ezakinde nibeko. C'est pour cela, bien aimé dans le Seigneur, tout ce qui est écrit dans la Bible, les allez concerner yote nangai, mais c'est to décortiquer le loba n'ensemble, pour la kososola, ni ne komamika ta Biblia, ou les allez concerner biso na makambu ya kosambe. C'est pourquoi message ya Moïse, tokoyeba na kososola yango malam, ezali mibeko. Mibeko ezali na 3 parties na kati. Tozali na oba bengi commandement, wana tozali komona 10 commandements. Donc tozali na oyo babengi précepte, tozali pe na oyo babengi ordonnance. Wana nde ezali kosala mibeko ya Moïse. Sikoyo tokokota na kati ya Biblia, tososola soki message ya Moïse etemaki pona babikolo nyonso to ezalaki uniquement pour Israël. Parce que nous avons vu avec vous ensemble que Nzambe a bimisaki Moïse comme messager atinaki ye na libota ya Israël. C'est pourquoi bakotangi la biso tozali na mukanda ya psaume 147 verset 19 à 20. Psaume 147 verset 19 jusqu'au 20e verset. Il révèle sa parole à Jacob, ses lois et ses ordonnances à Israël. Il n'a pas agi de même pour toutes les nations, et les nations où elles ne connaissent point ses ordonnances. Merci beaucoup, Moussali Nzambe, pour la botane madame la Biblia. Wana ezali, David azali ko prophétiser, ko talisa biso lolenge nini, to bisika nini message ya mibeko, oyo Nzambe apesaki na Israël, to apesaki Moïse pour la tini ya Israël, message wana ezali ko kende wapi. Bible ezali ko loba ete Nzambe azali ko bimisa liloba na ye, azali ko pesa yango na Jacob, mibeko na ye nyonso atindi yango na libota Israël. Nzambe atikali kosala eloko ya boye na bikolo mususu ya se ya mokilite. Wana tozali kososola malamu balinga mikati na nkona Yesu Kristo ke tozali na message ya mibeko. Message wana bien aimé dans Seigneur, soki otangi na makomi na Exode ndeko pona to enchérir message tangele biso na message wana tozali na Exode 24 verset 12. Poto décortiquer yango malamu. Exode 24, 12e verset. Voilà. L'Éternel dit à Moïse, monte vers moi sur la montagne et reste là. Je te donnerai des tables de pierre, la loi et les ordonnances que j'ai écrites pour leur instruction. Point verset. Merci beaucoup ndeko pona botangi malamu ya Biblia. Nabanzi ete tango Moïse akamataki bana Israël bakatisi mer rouge. Bible ezolo bake tango bakotaki na désert, bakomaki na esika moko babengi yango désert de Sinaï. Bisika wana c'était après 3 mois ya kobima na kati ya boumu. Tango bakomi bipai wana na kati ya désert, Bible ezali koloba ete bakendaki na kovanda en face ya ngomba oto bengi Mont Sinaï. Ezali bipai wapi Moïse azaki kolesa bibwele ya bokilo na ye Jethro tango azalaki kokima Pharaon na kati ya mboka ya Égypte. Bien-aimé dans le Seigneur, balandi malamu ya shena na biso, tozotalisa bino ke tango bavandi Nzambe ayebisi Moïse ete ayeba na komata na ngomba po ete bayeba na kosolola. Tango akomi kuna Nzambe ayebisi ke yebisa libota ya Israël. Yebisa libota ya Israël ete bayeba na komata elongo bisika nga Nzambe na kozala na kokita na lipata ya muke po ete nayeba na kosolola na bango. Du fait que Nzambe akendaki na kosikola bango sous le leadership ya Pharaon, Nzambe akendaki pe na koluka ete asolola na bango po ete libota ya Israël bayeba Nzambe. Mais tango Moïse akomaki na présence na Nzambe, Nzambe ayebisaki ke boyebisa bango babongama na mikolo misatu,
se sanctifier basokola bilamba na bango po ete bakutana na Nzambe mokolo ya misato. Bien-aimé dans le Seigneur, le troisième jour de le matin, Bible ezali koloba ete ngomba ezalaki na milinga ezalaki komata bakake mikalikali ya makasi ezalaki kobeta bakuna na ngomba ya Mont Sinaï. Libota Israël bakendaki na kobanga kopusa na bipai wana pona kosolola na Nzambe po ete Nzambe azaki na makambo ya kotalisa bango. Nde balobaki na Moïse ke yo moko yoka ma Nzambe akoyebisa yo okoya bongo kolembolela biso yango. Bien-aimé dans le Seigneur, c'est en ce moment-là oyo wapi tozali komona Nzambe kokamata sasa ipi message kopesa na libota ya Israël à travers musakoli Moïse. Moïse tango amataki nde bisiko wapi touti kotanga na Exode chapitre 24 verset 12 ete Nzambe apesaki ye mibeko zomi ekomamaki na mabanga mibale. Donc mabanga mibale ezaki na mibeko zomi bakomi yango 5 na libanga. Bien-aimé dans le Seigneur, wana ezaki ko symboliser libanga ya liboso ezaki bolingo na Nzambe envers mutu. Ya mibale ezaki ko symboliser bolingo oyo babengi amour du prochain. Yango wana bien-aimé dans le Seigneur. Mais Bible ezali ko loba ete tango Moïse akiti na mibeko atalisi bango pe bakendaki na kosepela balobi ke tokosalela yango. Bien-aimé balingami kati na émission oyo na biso ya évangile non voilé yango tozali komona ke message de la loi ezaki adressé na ba congolais te ezaki adressé na ba américain te ezalaki message adressé uniquement na 12 tribus de la maison d'Israël. C'est pourquoi batulelo to batay ebele bazali kosala confusion ya kotanga ka ba message na Bible bazali ko discerner te quel est le message destiné à l'église, quel est le message destiné à toutes les nations. C'est pourquoi Touti Otanga na Psaume 147 verset 19 à 20 Nzambe nde azali kopesa ndingisanaye yake message ya mibeko epesa mikaka na Jacob pe na Israël. Bible zolobake tikali kosala lolenge moko oyo boye asali na lolenga na bana Israël na bikolo yanga nete. C'est pourquoi, bien-aimé dans le Seigneur, Bazali Kobenga Yeke Azali le Dieu d'Israël. Parce que dans les âges passés, Akenaki na kosala musala bobele na libota ya Israël. C'est pourquoi, bien-aimé, Balingami kati ya na émission oyo, lelo soki muto akamati mutei ya loba na Nzambe, akamati mibeko ya Moïse, abelemi liboso ya batu, azali kote ya bango, koyebisa bango ke ezali message o wapi ekopesa koyeba na kopesa bato vie éternelle tikana yebise yo ke azali kokotse yo na makambo oyo moko asosolité pe azali koyeba te. C'est pourquoi, bien-aimé, surtout otangi na Matthieu chapitre 23 verset 15 ezali nkolo Yesu Kristo tango yaki azali kotambola na ba synagogue bisika batei mibeko bazalaki akendaki na kolakela bango mabe. Il s'agit de pharisiens et de scribes. Au bazaki chargé, il y a côté, il y a parole de Dieu, il y a tant na bango loi de Moïse. C'est pourquoi na pharisiens, na scribes, au bazaki destiné pour la pratique, la mise en valeur ou bien en rigueur pour la loi de Moïse. Bien aimé Seigneur, nous avons kendaki na kola kela bango mabe. Azoe bisabango ke bola kela mabe bino bate ya mibeko. Ko ete bozali kosala mibembo minene. Kokati saba mai minene ba océan na ba mer pona kokende kote ya message na bino ya mobeko na batu ya bikolo yangani. Mais soki mutu ya bikolo yangani andimeli message na bino azali kokoma mwana ya moto mbala mibale. Tolandi malamu ke loi de Moïse ezaki message oyo pesa maki bobela na libota ya Israël. Nzambe alobi ke kolo na munoko ya Yesu Kristo ete soki ke mwana Israël azali komema message na ye komemela batu ya bikolo yangani soki banyimeli message wana azali kokomisa batu wana batu ya moto mbala mibale. C'est pourquoi yo pasteur mote ya loba Nzambe bisika ozali ote ya kape parole de Dieu ozali koloba ete ozali musali bien sûr esengeli overfier message ni ozali kotea na libota na Nzambe okomona ebele bazali ko délivrer batu na se abilakeli mabe ko yebisa batu ke bozali na se abilakeli mabe mais azali ko yeba te ke mobeko ya Moïse ezali pe bilakeli mabe ozali kolakela batu mabe na tango ozali kotea bango. C'est pourquoi biso tozali na se ya makomi
tozali koloba makambo na sentiment pour plaire à des gens ou bien à des personnes, mais tozali koloba derrière la parole de Dieu pour na kosepelisa nzambe oyo andimi tozala liboso na bino pour na kote bino sango malamu ya bokonzali kolo. C'est pourquoi tokokende komona tina nini nzambe akendaki na kopesa message ya mobeko lelo komona mutu azali ko défendre la loi de Moïse azali ko lobake mais komami na kati ya Biblia. Même Satan est écrit dans la Bible, mon cher frère. Même Satan est écrit, même Pharaon oya banda ko persécuter ba nzambe akomami pe na Biblia. C'est pour vous dire que la Bible ezali ko renfermer makambo ebele message à ba nzambe ezali pe message à prédiction ezana kati ya Biblia. C'est pourquoi balingami tozali kotanga tina nini nzambe akendaki na kopesa mibeko na Moïse amemela libota ya Israël. Voilà tozali na Ézéchiel chapitre 20 verset 25 à 26. Ézéchiel chapitre 20 verset 25 jusqu'au 26e verset. Nous lisons au nom de Jésus-Christ. Amen. Je leur donnais aussi les préceptes qui n'étaient pas bons. Wana nzambe mutu azali koloba na musakoli po ete ayeba na kotalisa libota ya Israël. Tina nini apesa ki mibeko. Et des ordonnances par lesquelles ils ne pouvaient pas vivre. Je les souillais par leurs offrandes. Quand ils faisaient passer par les feux tous leurs premiers-nés, je voulais ainsi les punir et leur faire connaître que je suis l'Éternel. Point versé. Merci beaucoup Musali Nzambe ndeko Oscar pour la botangi malamu ya Biblia. Wana ezali nzambe oyo ngana yo tondimeli oyo tozali ko kanisa ete soki tondimeli tozali kozwa vie éternelle. Azali koloba na munoko ya prophète na ye Ezekiel. Azali koloba ete nzambe na pesa ki mibeko ya kolanda pe mibeko ya kosalela na libota Israël ezala ki poete na yeba na kopinir bango. Azali koloba ete mibeko na pesaka na libota Israël ezaki malamu te puisque Israël azaki un peuple rebelle bazaki batomboki bazaki kotombokela nzambe nde nzambe akamataki mibeko apeshi bango tina nini ezali nde oyo aseko nzambe azali koloba alobi ke na pesaki bango mibeko ya kosalela pe maloba ya kolanda oyo ezalaki malamu te ezaki po ete na pesa bango etumbu balinga mikati na Yesu Kristo, c'est-à-dire tout prédicateur ou toute personne oyo azali koteya message ya mobeko azali nde kopesa etumbu epai na bato oyo bazali kolanda ye. C'est pourquoi nzambe azali koloba ke apesaki bango mibeko na maloba ya kosalela ezaki malamu te nazaki na tina ete bayeba na kozwa punition. Na verset 26 alobi ke na pesaki bango nasengaki mabonza epai ya bana Israël po ete babonzela ngai po ete na nzela ya mabonza bayeba na kokoma mbindo makasi po ete nzambe nalingaki po ete naboma bango. C'est pourquoi c'est avec raison soko otangi Biblia okomona ete babimaki plus de 6000 personnes na mboka Egypte mais tango bakomaki na Kana balinga mikati na Yesu Kristo bakotaki bobele Josué na Caleb bato mibale, c'est-à-dire bango nyonso bakufaki na kati ya bisobe nini egomaki bango. C'était le message de la loi que Dieu leur avait donné. C'est pourquoi bien balinga mikati na Yesu Kristo soki ke okuti mutu azali koteya message ya mobeko azali nde mobomi azali koboma bato ne yango balinga nu okomona ba délivrance na biyamba ebele bazali ko délivrer bato na makambo ebele bilakeli ya famille tout ça pourquoi parce que bazali kokotisa bango moko na bilakeli mabe mobeko Moïse ayaki nango c'était une punition oyo nzambe akendaki na kopesa na kati ya mboka ya Israël. C'est pourquoi Yesu Kristo azali koloba na Jean chapitre 7 verset 19 alobi ke Moïse apesaki bino mibeko nani azali kotia yango na misala tina ni pona nini bozali koluka koboma ngai. C'est-à-dire que Yesu Kristo azali kosalela mibeko ya Moïse te azali na enseignement ayaki na yango. C'est pourquoi ba Yuda ba pharisien bakendaki na koboma kona Yesu Kristo babomaki ye pona nini babomaki ye na tina ete ozali kobebisa mobeko oyo mosakoli Moïse ayaki kotiela biso. C'est pourquoi Yesu alobi ke
Moïse apesa bino mibeko nani moko kata bino azali kosala mibeko mutu te balinga mikata ko Yesu Kristo oya ko sala la mibeko ya Moïse ezali une punition. C'est pourquoi Jacques peut azali koloba na Jacques chapitre 2 verset 10 azali koloba ete Nzambe mutu apesa ki mibeko zomi na mboka ya Israël alobike na mibeko zomi wana soki mutu asaleli mibeko 9 mais abosani mobeko moko makomi to mibeko ezali koloba ete azali mobomi ya mibeko nyonso. C'est pourquoi Bible ezali koloba ete mutu oyo Nzambe mutu alobaki ke kosala ekobo te ye Nzambe alobiki ekoboma te mais soki osali ekobo mobeko elobike kamata libanga boma ndeko na yo oyo asali ekobo directement oyo asali ekobo yo pe oye koboma ye na libanga, c'est-à-dire yo pe obuki mobeko oyo elobiki ekoboma te, c'est-à-dire tu deviens coupable na likambo etali mobeko ya Moïse. C'est pourquoi balingami na mobeko ya Moïse yango bazali kobenga yango la loi du péché et de la mort. C'est-à-dire que dans la loi de Moïse, il n'y avait pas la vie éternelle dont nous parlons aujourd'hui. C'est-à-dire dans mobeko ya Moïse, vie éternelle ezalaki te, c'était une condamnation. O bato bazalaki kozwa na kati ya mobeko. C'est pourquoi ceux qui otanga pe makomi, kolemba bisote na makomi, okotanga pe na Romains chapitre 3 verset 19. Paul azali koloba ete na manyonso mibeko ezali koloba na ba o bazali na se ya mibeko po ete ba mikuta bato ya etumbu. C'est-à-dire que là où on prêche le message de Moïse, le message de la loi, ozali kokomisa bato wana bato ya etumbu, bato oyo balongo bani na mission na Nzambe te. C'est pourquoi balinga mikata ngolo Yesu Kristo Bible ezali polele Romains chapitre 4 makomi ezali koloba ete Christ est la fin de la loi pour la justification de ceux qui croient. C'est-à-dire que ceux qui olingo comme mwana na Nzambe ezali na message oyo pese melio po ete oyeba na kolanda yango ezali message ya nkolo na biso Yesu Kristo. Wana tomoni ete message ya mobeko ezalaki un message prédestiné uniquement aux 12 tribus de la maison d'Israël. Wana ezalaki ko concerner ba Congolais te, ba Camerounais te, to ba Américains. Lelo komona mutu azotanga Biblia pesa moko na zone, pesa na boye, pesa nyonso wana ozali ko senga yango ozali ko loba par rapport ya régime oyo esili na koleka régime ya mobeko. Wana tokotanga toujours na Moïse ye moko yambo akufa akenali na kopesa message na tina ya messager bongaki koya simana ye. Wana tozali ndeko azali kotanga na biso na Deutéronome chapitre 18 verset 15 à 19. Oui, nous lisons Deutéronome chapitre 18 à partir du 15e verset jusqu'au 19e verset. L'Éternel, ton Dieu, te suscitera du milieu de toi, d'entre tes frères, un prophète comme moi. Vous l'écouterez. Il répondra ainsi à la demande que tu fis à l'Éternel, ton Dieu, à Horeb, les jours de l'assemblée, quand tu disais que je n'entende plus la voix de l'Éternel, mon Dieu, et que je ne vois plus ces grands feux, afin de ne pas mourir. L'Éternel me dit, ce qu'ils ont dit est bien. Je leur susciterai du milieu de leurs frères un prophète comme toi. Je mettrai mes paroles dans sa bouche et il leur dira tout ce que je lui commanderai. Ainsi, quelqu'un n'écoute pas mes paroles qu'il dira mon nom. C'est moi qui lui en demanderai compte. Point versé. Merci ndeko pona botangi malamu ya makomi. Oyo ezali prophète Moïse yambo liwana ye akendaki na kosala promesse. Asaki promesse na libota Israël. Azali koyebisa bango ete sima ya liwana ngai mikolo oyo kolanda sima Nzambe akotele misebino musakoli katikati ya bandeko na bino. Nzambe akokamata maloba na ye akotia na monoko ya prophète to musakoli wana. Oyo akoboya koyokela ye Nzambe ya likolonde akokata likambo wana. Balingami alobike wana ezali eyano Nzambe akoyeba na kopese bino na tina ya bosenga na bino. Boye bosalaki na ngomba ya Sinaito na ngomba ya Horeb. Bandaki bosenga ete bosolola na Nzambe. Nzambe apese bino maloba na bino. C'est pourquoi demande wana bien-aimé oyo ba Israélite bakendaki na kosenga epai na Nzambe
po ete Nzambe asolona bango zokande Nzambe akendaki na ko garder maloba wana Nzambe akendaki na ko batela mai oyo alingaki kopesa bango kosolona bango zokande akendaki kopesa bango mibeko po ete yeba na kokamba bango kino tango prophète wana koyeba na kotalisama prophète il s'agit de kolona biso Yesu Kristo yende muto ayaki stasi na message azali koloba Bible azali koloba ete soki ke bondimeli yete boyeba ke Nzambe nde akoyeba na kokata likambo wana. C'est pourquoi bozali kotanga na Biblia soki botanga na Romains chapitre 5 Jean chapitre 5 bokomona sur le 36e verset Yesu Kristo azali koloba ete bozali kosonde ba écriture bozali kotanga makomi wana ezali mibeko ya Moïse oyo ba pharisien na ba scribe bazali kotanga tango ko Yesu Kristo ayaki azali koyebisa bango bozali kosala malamu puisque yango ezali kotato la bobelenga Yesu Kristo. C'est-à-dire que le message de la loi c'était une ombre de choses à venir et non la représentation exacte des choses. C'est-à-dire que message wana ezalaki bosolo ya likambote. C'est pourquoi Bible ezoloba ke le messager auto zana yon kona Jésus Kristo yende muto ayena message ya vérité, message ya grâce. C'est-à-dire loi na grâce ezali deux messages différents, deux messages parallèles. Et koki kokutana te, kokutana eyamba moko, tantôt pesa moko na zone, tantôt l'apôtre Paul dit, ça ne peut pas marcher ensemble. Soit vous progressez avec la loi, soit vous progressez avec la parole de l'évangile qui est la parole du salut. Balinga mikata Yesu Kristo, quand est-ce que mibeko ya Moïse ekendaki na kosuka? Puisque ezaki message, tozali komona bato pe bazali kotanga yango, puisque ce kotanga na Acte chapitre 15 jusqu'au 23e verset. Jacques azali koloba ke Moïse a ses disciples dans les synagogues car il le lit tous les jours de sabbat. C'est-à-dire que malgré la mort de notre Seigneur Jésus, malgré son message, malgré que Yesu akufaki, asalaki lisanga na ye, ya bato banimeli message na ye atombomaki, Bible ezali koloba ete bato batikalaki toujours attaché na message ya mibeko. Kasi nkolo Yesu Kristo na bomoi akendaki na koloba na oyo etali mibeko ya Moïse. Bazali kotangela biso rapidement. Luc chapitre 16, verset 16. Luc chapitre 16, 16e verset. 16e verset. La loi et les prophètes ont subsisté jusqu'à Jean. Depuis lors, le royaume de Dieu est annoncé et chacun use de violence pour y entrer. Point verset. Merci beaucoup, Moussali Nanzambe. On a botangi malamu ya makomi. Awe ezali kole Yesu Kristo, tango ezali kotambola na se ya moi na libota Israël. Bible ezali koloba ete akendaki na kopesa bango lumière na oyo etali message ya mibeko. Azali koyebisa bango ke mibeko ezalaki, mibeko pe basakoli ezalaki kino na Jean-Baptiste. Kasi ko banda Jean-Baptiste kino lelo bato bazali koteya sango malamu ya bokonzi na likolo. Pe bato bazali komisalisa na makasi pona kokota. C'est pour vous dire qu'il y avait le prophète et il y avait le message. Message ezaki ya mibeko. C'est pourquoi ce kotangi na Josué chapitre 1. Okomona ete Nzambe tango yambi musakoli Josué akendaki na koyebisa ke kokende na gauche to na droite te kende tout droit na correspecter mobeko ya musali na ngai Moïse. C'est-à-dire qu'en Israël il y avait beaucoup de prophètes. O bakokaki koya kosakola pe oteya mibeko na bango. Mais bakokaki ko contredire mibeko ya Moïse te. Puisque yende mutu wapi azaki choisi lokola musakoli. Uto un prophète messager na tango na bango. Mais tango Yesu Kristo azali koya, azali ko pesa lumière, azali ko loba ete mibeko pe basakoli ezalaki kino na Jean-Baptiste. Ko banda Yohane kino lelo bato bakomi koteya sango malamu ya bokonzi na likolo. Voilà, nous voyons maintenant le deuxième message na messager na yango ezali kono na biso Yesu Kristo. Sango malamu ya bokonzi na likolo ezali mibeko te kasi ezali mayikolo Yesu Kristo ayaki na yango. Si mayanko na biso Yesu Kristo messager mususu ya koya na message azate balingami. C'est pourquoi Hébreux chapitre 1 verset 1 Bible ezolobaki na tango ya kala Nzambe alobaki na minoko ya basakoli. Kasi na tango ya suka aye koloba na munoko ya mwana aye kona biso Yesu Kristo. Il est le fils, le dernier messager manifesté du temps de la fin. Na base était message ezaki clair.
kolo Yesu Kristo atinda kibango alobi ke bokende bote ya sango malamu ya bokonzi na likolo wana abishi bango na Matthieu chapitre 28 verset 19 à 20 abishi bango bokende bote mai natangi sibino mai boyekoli epai na ngai kolo Yesu Kristo ayebisaki bango bakende koteya mai bayekolaki na Moïse te. C'est pourquoi dans Matthieu 24 verset 14 Bible ezali koloba ete cette bonne nouvelle du royaume des cieux sera annoncée jusqu'à la fin du monde. C'est-à-dire que kino na suka ya mokili message ezali koteyama et komema biso na kino na enlèvement. Mais toujours moi lelo bato mosusu bakomi ko bimisa non le message du temps de la fin et le message bazali koluka ko contredire le dernier messager koluka ko kota bisika moko boye oyo epesemeli bangote. Vraiment tozali na suka ya mission na biso mokolo lelo boyebi ke TV ezali ngonga bande ko balandi topesi bino matondo mingi topesi bino merci na tina ete bo pesaki attention na bino na message oyo to bongisaki mokolo lelo pe tozali kopesa merci na chaîne MD Pro Télévision oyo ezali kozwa biso bilili po ete toyeba na kopanza sango malamu ya bokonza likolo ezali chaîne moko kitoko makasi ya bana nzambe bino ba nyonso bozali kolanda yango bozala attaché na chaîne oyo bokoyeba na kozwa pe ba émission mosusu ya mutu ya makasi pe tozali kobota na tende ko Josephat ozali sima caméra na ndiko na biso ingénieur Gelor oyo basali musala kitoko makasi po ete toyeba na kobima kitoko makasi liboso ya bitando ike na bino na banzi ete bobo sanate ko contacter biso na numéro to affiché wana prochainement to kopesa bino ba numéro ya privé po ete soki ke bozali na bosenga ya maboneli bozali na bosenga ya koluka lumière ko poser ba question na maito uti ko lobela mokolo mwalelo okoyeba na kobenga na numéro wana to koyamba yo to ko pesa bino précisément ou bien précision na mai etali liloba na nzambe wana tozali kobosa na te kopesa quand même merci na basali na nzambe nyonso bisika bazali ndeko na biso Emma Mutombo ndeko na biso musali na nzambe pasteur Didier Kalala tozali kopesa pe bandeko na biso ba sœur Yvonne Mulowai topesi bino mbote ndeko na biso ya mwasi Ornella Kena bozali ebele moyena cité bino na silisa bino ezate mais na province tozali pe kopesa mbote na basali na nzambe nyonso bazali kuna tozali komona ndeko na biso musali na nzambe Alidor Ngalola Kazadi tozali komona Romain Mukadi tozali pe kopesa mbote ebele na ndeko na biso ancien José Ngoyi o bazali na province kuna totone bino bolandi malamu pe topesi bino bambota esengo prochainement bobo sanate ko nangonga oyo kolanda lisusu biso na